Congo, Congo mboka na ngai, pangusa mai na miso, Nzamba yoki kolela na yo, Congo sukola, longolela mama tanga, polata oyo ya feti, pokala te yozo sepela na yo. Nzamba pambola, mokonza mboka na ngai, Fachi beton, Congo. Fachi beton. Alors, mon ambiance, il y a José Nzita. Bana mobutu basiliki na ngaki na bana mobutu bango moko pe bakangolami na bango pe babimi na kati ya buumbu wana merci na ba nyonso ya DRTV Africa na pas de complexe chaîne na biso oyo tozala na complexe te lelo ndeka tolansaki actualité ke tokutana na frère José Nzita toza lelo na résidence na ye toyaki donc nyonso wana tobetama na kati émission na biso sans plus tarder cameraman ya il n'y a pas de complexe, donc tu vas dans le contexte, il y a mon côté vraiment, Zala vraiment posé. Hein? Il n'y a pas de complexe, il n'y a pas de complexe, il y a Tongo. Bandana na bota mana Zala pas de complexe. Je suis à l'aise dans la question na biso. Question nyonso et la réponse. Même je ne connais pas, je ne sais pas la réponse. Donc je peux retenir la idée, tout ça na éviter na éviter. Après je sais bon pour banda, c'est un parcours musical na yo ti lelo bando banda ti lelo ça la mélodie du ciel. Pour ngamo na dans fanatique ya frère José na Bonzambe to yemba na mingi frère José. Na on ngi to yeba lelo parcours na ti lelo. Bon, parcours na ngai eza molai na bandi na chorale na église ya papa na ngai. Papa na ngai ezaka pasteur, azalaka pasteur pe ya sona. Na église na Yembeska banda koyemba na chorale koyemba na chorale toya la formation de base kuna tola vocal corps de vocal tout ça et na moment moko boye tala comme ba cha 20 ans na pengo kina ngai ba master quartier ba mona voir bien master na voir bien ya na tosali mouvement wa quartier oyemba kota na pesa mongo la kangonia na na oyemba tukuna na kangonia na yemba e na 1993 ayi ko ozongela Nzambe na salaka accident moko na boulangerie na sikaka moto album na nga nasalaki ezalaki akoki kobikisa na album wana ezwaka pena en plein te sika nayemba nzambe kabela Nzambe na yo biyeke naya kobandela yango na album ya kotika ngai te mais nayembaka yango liboso na album akoki kobikisa ezalaka na 1996 na 1996 na 1999 nasalaka promotion te ti Nzambe ekopermettre na 2003 maman na Zinker pardon na ngai Emmanuel Tuji c'est le mopanga obeto kutana frère José Nzita pour notre tinde vraiment question na yo vraiment oza na poso landango frère José parlons de l'album de la nouvelle album où oza na marché moni comparaison ni pas raison comment nous pouvons ezaka na kati ya wana tomonaka déclip na te yango nazobisoti finance nde ezoboma finance ezoboma mikolo oyo Nzambe apambola biso po tosisala te totikala 9 clip na tosali te kola pambola apesa mbongo comme ça tosala yango vérité nde yango wana parce que naza eloko mosusu akosuki te bana Nzambe te bazozela yango mais Nzambe apesa mbongo tosala yango donc oyo nyonso po amoni aza na mwa mbongo na ya kosalisa biso asalisa biso baclip oyo ebima kombo ya Yesu etomba ça titre oyo interesanga mingi loka tokutani je suis pas maudit motu moko alakelaki yo mabe yango lobi non nazongiseka na loyembo je suis pas maudit mpona bino vraiment eza loka bapasteur
ate ya mutu kaka na kati ya chere bino mpe bozongiseli mutu na loyembo te wana eza bongo te ndenge okanisi. Je suis pas maudit eyaki juste olongola kaka complexe na epai ya bato oyo bazokutana baprofete lelo oyo bazobala ke olakelama mabe kolalakisi ngai belakeli mabe eza liboso na yo okende liboso te ngai nde naye koyebisa naye kodefendre bango oyebisa mpe motu wana bazoyebisaka lakelama mabe kalakelama mabe te mpo nkolo oyo apambolaki adana eve loba na liboso ezalaki je vous bénis vous êtes bénis multipliez remplissez tout ça soki nzambe ye mo akela motu alakela motu malamu bondeni yo prophète to nani oyo balangaka alakelama mabe non. Donc nga na koboya na ngai parce que la Bible dit la vie et la mort sont au pouvoir de la langue oyo nga na koloba mpe na monoko na ngai eza na impact na bi na boyi na ngai nalakelama mabe te yana bi je ne suis pas maudit. Donc oyo bino bozoloba wana eza mpa na ngai te na bo docteur nga nalobi mpo nga naza vrai prophète ya bi na ngai ngai moko nde motu na koprophétise malamu na bi na ngai ke bato mosusu. Donc biblia ekoloba na kondima oyo biblia ezoloba ke bato balobi bible meme ezoloba examiner les prophètes pour savoir si elles viennent de Dieu. Poso nzambe azotala biso to examiner seke nzambe ayebi ke bafaux mpe ezali bavrai prophétie ezali mais bafaux mpe ekomi trop soki bafaux ekolobaka mabe kaka okolakela mabe obonga te ke abonga te bandeni tellement bato baza fan ya nzembo yango mingi bayambi yango mingi na bandako na bango na osepela mwa akapela mpona kati mama na vainqueur asepela Denise Mbelu depuis Brésil asepela cordon na ngai Emmanuel Tuji asepela mwa akapela ya je suis pas maudit. Je ne suis pas maudit oh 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 aïe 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 ça va aller aïe aïe ça ira aïe aïe le bonheur aïe comme dans le malheur aïe moi je confesse toujours moi je suis béni. Je suis pas maudit mais pour ça la génération na bino en fait badeningo nde donc badeningo naza mokolo mais kotala génération na bino ya musique nde bwando beta kala na ba promotion lokola boza vraiment lisusu te na balbum na bino eza par rapport à nzamba atiki bino to kita na bino esili oyo liboso ezalaki so bimisika ata nzembo mokeki sasa bato bayebango tozalaki kaka na 11 chaîne ya télévision nakotangelwanga tous les 11 chaîne wana soki nake natiki mbongo tan olinga te kotala ngai mpo ngai yakiso natiki mbongo na bachaîne wana bakobeta ngai mosusu 2 ou 3 mois 6 mois naza na terrain baregisseur bayebi ngai tona baregisseur antenne bayebi ngai bakobenga ngai mosusu so naye na tv boye bapesa ngai na kombo bapesa ngai mais lelo so kote na TNT plus de 700 chaînes de télévision oye na nini oyo na Easy TV combien de chaînes kota na ba DST kota na ba Easy zwa ye mo Canal Plus tala ba chaîne te bazobunda non neti na yango abundi ibani Moïse Mbiyo triomphe ezobeta bazobeta yango na bato bazozwa yango kobeta na bato mosusu bakopi yango na internet bazobeta nzembo soki eza malamu neti nga je suis béni oyo bachaîne nyonso baza nango wana miso nga napesi bango te oyo bachaîne nyonso ya TNT baza nango babeta yango ngambo napesi bango te soki nzembo ebimi esali nango parcours bato bakozwa yango na émission na ye abeti na ye kaka nde bobetaka banzembo ba Beyoncé banani baza na bango bakongolais te bobetaka banzembo na bango bobeta banzembo ba Davido na bachaîne na bino ese ba Davido batinda non bobeta biso betinga yi bobeta ndenge ezalaka bato bazotala o mikolo nyonso na bachaîne kaka wana olelo banda baisi eya banda bakanal fisi eya baisi batalaka so bachaîne na biso bachaîne na biso lokale batalaka ngo te donc so okenda tv na ye banda kanal fisi ebanda so afunguli bo azalaka afunguli bo azalaka match afunguli bazala baprogramme na ye oyo ayebi na canal plus mais na mboka na biso ayebi baprogramme biso batv na biso mbongo mingi ya batv wana yango nga nakoma otala ndeko tv ezalisaka soki mo kotala bacanal plus koki motie batv lokale ozomona donc soki moza na kapasité wana azala na tv aleka banovelas po bamama oyo ya bandako oyo balingi kaka novelas kaka bana na biso ya basi novelas kaka bazolinga su kotala batv ya Congo te parmi bakeso batindi keso moko oyo ndeko na biso moko atindaki bebe Wemba alobi na tuna frère José liboso bande ko contredire Denis Les
ke akutana na bafali akutana na bafere mais lelo yo koma fan ya fali na fere pour na raison pour laquelle même fali boabe contribuer na kati ya mariage na yo. Non nga naza kokondane de ministère natikala kokondane mbala moko te nalobaka boye na télévision. C'est un pasteur, ce qu'il fait il le connaît. Moto akoyi expliquer biso bien makambo azosala eza kaka ye moko juste mpona koécouter polémique na ye parce que moi je peux pas contredire quelqu'un qui prend sa vision atia na TV soki nde alobi mabe alobi yesu akomi nganga na contredire ye soki abandi obeta masolo mabe na télévision na contredire ye mais azoloba ke nzambe atindi ye vers le musicien païen bonga na obude ndenge alobaka bisabi ya vérité na yo. non ayebi vérité na nga moko ta part oyo toyembaka nayembaka na église na ye soki alobi abimisa yango bon nga aza anga libe nga abangaka na nga te akoloba na yango mais je ne pense pas que aza na vérité moko oyo nga nasala oyo ayebi te neti eza bafali na bafere wana koloba teke na bato sinon nga ntango bapesaki ngai fali akabelaki nga mbongo mpona bala wana pasteur de Miles na bandi bezo na TV te wa azali na TV mais bezo oyo makaba émission na ye eza mission ya bese non émission ezomakisa ye bato baobenga yango bese po ani po azosala makambo oyo esalamaka te omoi eloko nyonso esalamaka te so elengi na TV komi bese po ekomi eloko moto akomolobela nanu pasteur moko akende otala héritier na répétition te mais ye ake otala ye na répétition ozomona te likambo moko ezala nano te mais ye aye azalisi yango ezwa kobenga yango bese eza nouvelle oyo ezokamwisa bato oyo eza à la une yango wana aza à la une lelo mpona makambo azosala ete sozo comprendre wana nano bandi osala bala une oyo te ngai nakutana deja na fali avant ye apesanga mpe mbongo nabalaki nayebi te soki bango bayebanaka deja na fali avant oyebi aza petit na yama ndombe soki nakozala mpe na barelation na bango mais mokolo fali apesanga mbongo nazalaka na ye te aye azalaka nano azalaka na retraite ye moko auti retraite nana oki José Nzita prophète kazi oki José Nzita ndenge azorépondre na baquestion na biso mon père spirituel Ezekiel Kabango oki José Nzita ndenge arépondre na dossier oyo ya Benilesi. Père José Nzita oza na père spirituel papa Didier Nkulu Ntambo Malachi église nana église la pépinière nasambelaka na mateki la pépinière quartier lima 11 bar A eza na balabala kama pasi na station ya poni je suis dans mon église assis je donne mes dîmes à l'église je fais mon offrande nasala batravail na nga na église je suis un enfant na kati ya église je ne suis pas un enfant bâtard chez ya mama kaka na kati ya pépinière oyo toyebelaki bamosi oui biso na bapasteur mosumba yo oza communauté moko eza communauté pépinière mais bango baza na héritage communauté pépinière bamosusu baza na kombo nde changeaka yo monaka nde assemblée de dieu eza la borne mais la borne etikala kuna bango nyonso bazala borne te oyo la borne wana ye philadelphie mosusu eke kuna ozomona christ notre vie mais baza kaka assemblée moko vraiment toza na pas de complet tozalaka un peu posé vraiment yango tozocontinue na frère na biso José Nzita. José Nzita okomona bandeko no lelo bakomi bapaster bayembi lokola oyo bakomi bapaster vision na mpe komi bongo koma pasteur omona pasteur a Thomson apesi mbote pasa vision na mpe koza elobi mpe tomoni frère José Nzita asali église na ye bon baboyaka baboyaka etinda ya nzambe te baboyaka etinda ya nzambe te mais banda wana ti lelo nzambe nano aconvaincre nga makambo ya pasteur te omoni ngai nani nzambe alobeli nga te ke José Nzita banda kosalaka église nzambe na ayebisinga mokolo nzambe akoyebisa ngai sala église akoyebisa mpe ye akoyebisa mpe frère wa cameraman akoyebisa mpe Emmanuel akoyebisa mpe pasteur na ngai akoyebisa mpe nanu nazwi mbela ya nzambe na kote wana te naza nanu moyembi mais koikoma moyembi kokoma pasteur na lobango eza mabe te un frère chantre peut être pasteur donc akomi chantre a pasteur ntango aza chantre te c'est que azalaka déjà pasteur choisi dès le ventre de sa maman ndenge nzambe apona Jérémie ozomona mais ntango aye koyemba nde ministère eye kobimala ye aye kozwa ministère na ye nde eye kozala confirmé mais il était baoyo nyonso bongo bakoma bapasteur à moins que alanda baninga mais soki alandi baninga te baoyo nyonso omoni bakomi bapasteur bazala bapasteur outa libuba bamama na bango déjà oki pasteur bakomaka yango te
mais bota maka pasteur. C'est Dieu qui choisit quelqu'un pour naï banda bon moi na pasteur. Donc ngai so kinza mabenga nga pasteur te na koki ko koma pasteur te pour bato balobi que il faut na koma pasteur. Ba koma te. So ko kanyo koma eloko c'est ko salela ngo envie. So ko zo envie ko koma eloko wana be. Oko désirer pe ko koma pasteur. Mais ba désirer kangote. Ezali loko nzambe apona ka bato ye moko atie. Le bâtiment sur le pasteur, tout le monde est sélectionné dès la présence de Dieu. Et ça, c'est que comme ça, non. Oh, pour y avoir bien, faut te y depuis Londres, pas ya de on a dit somoro Jojo Akasa. Alors bi José dit à gouvernement et Oumeli, ceux qui le va proposer au poste à gouvernement au Rondini. Je n'aime pas la politique. Je n'aime pas faire la politique. J'aimerais être un jour conseiller d'un politicien. Conseiller spirituel bien sûr, pour apporter une contribution spirituelle dans Moutouana. Mais moi faire la politique, j'ai dit non, je ne le ferai pas. Donc politique d'abord par définition c'est l'art de mentir. On sait pas, je ne sais pas que quand on va faire la politique, on va mentir, on a eu bon côté. Mais déjà, je ne peux pas. Je ne peux pas et dans la politique, d'abord que l'Angolie soupone, on a besoin de contrôler l'Ango parce que ceux qui ont petite politique cara, il y a un beto karaté. Yango moni to chaka lisu kuna moko moi makamusu sokoti yango mais ko pesa moi idée lokola ba congolais. Mais nous ne sommes pas de plein pied na politique. Solo bela Congo nouveau yo ça la baise. Je sens dit na Congo nouveau yembeli mboka to yembeli fati béton do suki sina nzembo na pesi mbote nde na suka ya nzembo. Batu on a évité batu ba ndenge nini batu balinga kotala dikambo se pensa ka temo no na bango. En réalité, quand on fait béton, ils ont dédicace kaka, dédié par le président Nangai. Zamba pambola, mokonzambo kanangai, fati béton. Tu vois, na yeko confirmer ye kaka. Na pambola pour comprendre na fati béton, ngam na pesi yangote. Ngana ina beti de solo. Nzambe pambola mokonzambo kanangai, fati béton. Fati béton. Fati béton. Na sepela kana ye. Eloko séduire ngama kasu pa ya président Nangai parce que as chrétien. C'est un président chrétien. Na lobité que baobaleka ki ba pakano, loin de moi la pensée. Mais il est quand même à memeli biso Yesu, ça veut dire à yé na Yesu ya masolote, a pesi biso Yesu na Congo et puis à exciter biso nyonso to comme ça Yesu roi na mboka na biso. Et c'est lui-même d'abord le premier citoyen du Congo a accepté d'appeler Jésus-Christ le roi du Congo. A dit viens asseoir sur le trône et sois le roi du Congo. Donc Nzambe, le président d'abord a attribué à Pessie sous place ya roi. Alors il s'ala qui n'est sengo yango penza sali qui est séduire nga makasi pa ya président Fati parce que c'est mon frère. Ya on a baki na ko soutenir ye. Ce qui Nzambe pesi nga Nzembo na ko yemba po na Congo. Mais na yemba po na Fati te. Na yemba po na Congo mais po na ko soutenir min mandat na ye to yemba banze mususu yote ya na ye, ezote ya na mboka pour cadrer mboka comme mboka. Biso za ba messager. So nga mapesi nga message na okende jamais na parler du peuple kuna na nini na kende yebisa bango pia nga motion naza na qualité wana te. Na oyemba na oyo nga nazo mona naza musicien. Donc message nous na kozwa na kotiango na nzela nzembo. Lokola tozolo bela président Mboka Fati Béton na moni conseiller chef de l'État bien anga Joël Mundabi vraiment petit non César Mundabi biso ye premier na moni sous conseiller Chembo na ministère de justice papa Chembo tozawana na moni pe nani Peter Kazadi pe za sur l'avocat du chef Peter Kazadi na pesi mbote makasi. Merci beaucoup. Tolo bien tout le monde docteur Mobia la fondation Mobia la donc tout le monde lobeli yango mais frère José ndeko na biso mo atindelinga ba keso de bele frère Congo nouveau nzembo oyembi yo obimisi kaka Mobutu nda lokamboka alors par ya Joseph Kabila na musée bon ba sala ni pona mboka. OK musée Joseph Roland de Kabila na Joseph Kabila bango ba yako kota na piège Mobutu salaki. En fait Mobutu nde asemaka mabe pe na makasi. Bon tolo kateke na éviter bat ba yokanisa na incriminer Mobutu non. Mais surtout vandi pour raisonner bien, Mobutu a roi ya mboko. Yango ba koma roi du Congo, Mobutu a pena roi. Ba tribunal nyonso ya royaume ezalaki na nzoto na ye. Mobutu azwaka biso nyonso pena na maboko. Ngai ngombo na zela.
yemba Mobutu na école avant na kota classe na yemba Mobutu na sala ba animation Mobutu na yebi yango tilo na mutu na ngai mais na ko yemba ngo lisusu banzembo nyonso nazali ko animer na yebi yango nazalaka animateur politique ngai animateur populaire ngai alors nzambe ntango toyei kocomprendre ye nde toyei koyoka ke nzambe na bonzambe na ye alingaka te batia moto moko liboso na ye sabi biso oza bikela mwa nzambe nous ne pouvons pas aller promouvoir kombo moko ya motu en dehors ya nzambe soki ozozwa kombo moko ozokosala kwa boadore yango po mobutu tozali koadore ye mpenza toyembela ye banzembo ya adoration koadore ye vuma esekoseko soki santa toyemba yango biso toyemba alors eloko wana esala nzambe motema pasi et deuxièmement mobutu ye moko mpe ntango asalaka contrat amataka na bokonzi alobaki il est prêt ya kosigner pacte na satana pour la paix au Congo alors ngai te yoka na zebisa yo eza baprétention so nabi nakoboma yo je suis prêt na boma yo na kati ya justice bakangela yango babenga yango intention ya mauvaise intention babenga yango intention de meurtre donc soki déjà na tomboli mbeni boye ya tombolaka déjà mbeni d'ici il faut faire le pacte pour la paix ben non tozomona moto aza déjà sûr akosala yango epe esalamaka po mboka na biso batotem nango ezalaka de apasi awa na mboka oyo nzambe azalaka mpenza te ye moko na trône na ye ezalaka aza kobengisa mingi bamarabu banani donc soki omoni mongaliema ezalaki habité plus na bamarabu contrairement na président lelo tala azo oya eza habité na bapasteur je salue le pasteur Ben le pasteur Ken je le salue je salue le pasteur Jacques Kangoudi à la présidence kolo a déluge bango nde bazili kolo a déluge baye batongi na bango Congo oh soki bazwaka président esprit basala makambo oyo Félix asali lelo ke apesa nanu mboka na maboko ya nzambe banga bavanda likolo ya déluge wana te alors siko lelo po anini komba ya président Tshisekedi comme makasi po ekomi komba ya milimo mabe esprit ya 60 ans ekanga mboka na biso na délivrance Congo lingi ezwa nde esika bitumba comme makasi donc po bademo wana batika Congo bakende nde bazolinga te ale ezokwea na retombe ya bitumba ezokwea na retombe ya bagouvernement boye na boye oyo tozovivre eza désordre na traverse bandeko kala mingi te so nzambe akangoli tozotraverse e badésordre nyonso wana ekosi nzembo yango mpe bato ebele balingaka yango lokola MDK Michel Dionga Kenemo madame Jafari na ville kuna linga nzembo yango mio kobetela madame Jafari na pesi mbote mama dada yayo yango Congo mboka na ngai pangusa mai na miso nzamba yoki kolela na yo Congo sukola longolela matanga polata oyo ya feti pokala te ozosepela na yo la souffrance dans laquelle tu vis tu ne la vivras plus jamais tokomi na traversé pour un Congo nouveau plus jamais l'impunité et les antivaleurs au Congo. Que la justice fasse son travail, le changement des mentalités. Zamba pambola, mokonza mboka na ngai, fachi beton Congo. Fachi beton. Alors mon ambiance ya José Nzita, mais bana Mobutu bazana kandana ba kanela. Bana Mobutu basilikila ngate na bana Mobutu bango moko pe bakangola mi. Na bango pe babimi na kati ya buumbo wana bango bazana génération ya bisoti. Bana Mobutu bakokalela ngai te parce que ba pacte papa bango asalaki ko engager bango te bango baza pe na génération faut ba sauver bana génération bana bango faut ba mona nzambe bana bango faut ba mona Yesu et la plupart bana Mobutu ngala zo excité bino bo sambela makasi parce que biloko wana ekoko zo pe impact likola vie na bino il faut kolo akangola libota na bino mobimba po bana na bino ba sibir ngai ya munoka ba papa te po manga bato bali yango ba papa ngai soki ye na mumini na biso ngala lela ngamba mo mbesu te boni ngai na miso na minu na ngai donc je crois bango baza pe na intérêt ya kobondela nzambe alongola bango na ba pacte wana ya mabe oyo papa na bango asinyaka ekota na vie na bango te ils savent eux-mêmes que papa na bango travaille plus avec les nganga que bato ya nzambe papa sele mopanga pangi yeyo donc avant na suka émission on fait sa numéro na ebi kosala moi quelque chose pour na papa sele mopanga ya yo angoyo donc on okita dena vers la fin de la émission na biso
relation ni oza na bina file mpona na baconcert na ye mingi mwa parti na wana telema yo osala telema banguna nanga bakufa son boza bonne relation. C'est mon petit, pila aleki na nga penza ya ndako, c'est mon petit de la maison. Donc Nzambe asunga ye kwa asala parcours na ye normal. José Ndeta, pourquoi divorce? Pourquoi divorce? Non, na uto bandela nga aza divorcé te bandeko. Nga divorcé te. Ngai bapesa ngai jugement par défaut. Bapesa ngai le jugement tant bamona eke mwasi akendaki ekatikaki ngai na tribunal to samba nga na samba na mwasi na ngai te astiki ngai na tribunal api akendaki alona vandaka pendant 8 ans mission nga na balaki ayaki akotaki asima après kutu wana mwasi na ngai siake ye asala nano vocal moko te na orchestre aza moto asika mpenza ntango ayaki natalaki ye emolimo mosante esimbi nga donc ntango kaka akotaki nkola ekatia nga abi mwasi no ye